Ah, pourquoi on dit ça? Mon éducation, ça me permet pas. Donc, yo poko, likambo mosusu yo kosala neti nga na kosala te. Likambo mosusu nga na kosala yo osala te parce que toi na statut moko te. Tokomi bato na biloko mosusu BBC, hein. Oh. Ya na biloko mosusu na vie, hein. Hein? Tokosela, c'est vrai classe esungaka mutu, c'est vrai ba conseil esunga. Mais na biloko mosusu na vie, tosalaka ba effort biso moko. Oapprendre yango mpe yo moko sans école. Est-ce que mama Denise ayebaki te bebe soki oto mosika makambo asali même match wana azalaki aza obligatoire te otala yango libanda e match ya Congo te. Mokolo nini reine ya Espagne aketala match ya nini na balabala ya RDC na balabala bazosala bamizulu akende kotala bongo noko, il fallait bacouper bacaméra, fallait pas. Oui. E match ya Congo te, match ya Espagne. Yo oza mwasi ya mokonzi ya mboka numéro 1, oki otala match ya Espagne, ozoki ebindaka bindaka bongo, moto okozela mpe. Nabi depuis azalaka fanatique Espagne. Zela, nayebi na ngai te, mais est ce que na culture omoni baza kosala nini? Baza kosala nini? Concurrence na Fally, mpo Fally aza moto ya Real, asupportaka nani? Papa, toza na biso na mambo wana concurrence, non, toza kuna. Te, c'est ça que j'ai dit, nde ezopousser asala babiloko asalaki wana, non? Papa na ngai. Boye noko, neti ngai. Noko, nde toyoki ya BBC, balobi mama wana alingaka Lamine Yamal, soki Lamine Yamal. On s'en fout, ilingi na kati ya ndako na yo. Abiga, ce n'est pas un problème. Est-ce que c'est un problème? Mama Denise atali neti yo, neti Abiga, neti nga. Aza na basentiment, azalaka na bafilm oyo alingaka, aza na bamusicien oyo alingaka, aza na banzembo alingaka, aza na aka neti yo kaka baplaisir oyo oza nango. Alingaka cinéma, alingaka nini na bato mosusu balingaka bango cinéma te. Toboyi na biso te. Ezala sepelaka na match Espagne, ezala sepelaka na bajoueur Espagne, eza problème te, eza liberdine. Mais na problème ke ndenge place akomaki wana, ata déplaçaki ya kotala yango na niveau na ye, fallait bakata bacaméra, fallait bakata bacaméra. Ata so bangi bakata bacaméra te, Fally ne peut pas se permettre aya kobeta ye na mbata loboko ndenge wana pan oyo eza ke mokili mo bacaméra ezomona bango. Non, Fally epai na ye aza lokola mwana. Fally epai na ye aza lokola musicien ya mboka ya ye moko. Fally ase senti gêné te ndenge azobeta mama présidente mbote bon. Otali baimage combien? Natali mibale. Ah, sikoyo sikoyo mpo comprendre bêtise eya na deux côté, mpo comprendre ke bango nyonso ba basitoche. Fally apesaki mbote na loboko, biso totali yango kaka mbala moko, tocomprendre ke erreur yango esalami. Ye bapesaki mbote te, bapesaki na loboko te ya monoko. Yebi ke soki nango wana te, ye moko mama président te, bakomotala match, akepesa beta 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 beta, akesala ni babeta beta beta, c'est-à-dire échanger nango. Olobela mbote beta beta wana. Voilà, avant mbote beta beta, BBC, mbote bizu na monoko epesamaki. Namonaki. C'est-à-dire berere esalami ebele e likolo nango mama mokonzi ya mboka BBC. Ngai eloko esebi yanga kanda, abini aningisi lopele. Yango na bongo. Abini mpena lopela solo. Aningisi lokolo, yo yebi te na basanduma nde bazala tombola lokolo, koningisa lokolo, matisa lokolo likolo. Oyebi kala, boobserve ya baimage, eza ata baimage yango eza banoir blanc, vous allez voir. Boobserve mama Bobila ntango azalaki, bazali na reine, omona ye so bobuta baza oke mpe basortir ndenge bamitingi kotala bamatch babiloko. Mais so bavandi, regarde mama Bobila dawa lokola mutu moko, lokola ekeko moko azoninga. Neti ane wana te. Neti aza te, neti ekeko, neti ekeko. Tala attitude nde même soki avandi na maboko, ndenge azwa maboko libre boye te, azwi maboko mibale, akangi yango boye, aplie maboko mibale, tous les deux mains sont pliées. Ozomona akotelema wana kaka to mobali akopesa signe ke bakomi prête akokende e place akotelema wana mpe ntango azokende, mwana nde Mobutu atikeli na nzela, yo leka no liboso ye na nini o ou soit baza na ye bango mibale a même nini o, mais omona ya kobouge to nini te. Eh, te, pardon, eh, nalobi eh na mama Bobila da totika komoni mpasi alata pantalon te eh. Boya koloba na biso oyo bamama sikoyo bakóma na bango bilatelela. Mama Mobutu tomonaki azali alataka bamaputa, akangi suki, asinga baningi kitoko. Nga nalanda mama Bobila, eh? Mama Bobila, so Bobila na pa ya Top Congo aloba yango vérité ke ye na telefone na nani na banani bapoliticien ya Mobutu wana, ayebaka même bango te na bamosusu na bakombo. Ayoyeba bango après kokufa mobali ne, nde akomosala, akomomaîtrise bakombo na bango. Donc ayeba baoyo bazalaki en même temps, aza politicien, en même temps aza camarade ya Mobutu, mpo bazalaki mpe. C'est-à-dire azalaki oyebaka bango te, azalaki na temps maîtriser bango te, azalaki ya politique. Mais imagine hein, maman mokonzi ya mboka BBC hein, guerre eza na est eh, Oyebi bato. vraiment nabengaka ministre ya nini ya défense wana époque Bemba, nabengaki natuna ye ndenge nini makambo kuna eh, yo mamba mboka yo benga na telefone. Noko, oyebi na Congo na biso wana na ba homme public, na ba homme public hein, totie bango nyonso tout, ba musicien, ba joueur, bato to bayebana wana publiquement, ba autorité, ba leader d'opinion, tout ça. Bato oyo bayeba gérer basi na public ki alingaka bêtise te. So ba batie bango ba président de la République oyo yake basi bango bazala carré, Ferre, Kofi, nani su namonaka susu ondie. Mama nani toloba teke baotya ye, me toloba kaka mobali nani, Amida mpe azalaka na charisme, Amida. Amida mpe mwa ndambo BBC hein. Oui, oui, azalaka na charisme, oui, oui. Na charisme. Na biso mobali na ye te, naza na charisme. Amida na charisme, oui. Là vraiment. Ndiye Wazekwa mpe hein. Ndiye Wazekwa. Wazekwa mpe hein. Wazekwa Wazekwa aza na mwasi. Kofi kutu mwasi oyo aza na ye exposé hein, aza na ye musicien. Singa aza na ye musicien, mais tala Kofi nga protéger. Kofi alingaka te. Alingaka buzoba yango kaka. Eh, ya papa bana alingaka yango te. Kaka sikoyo mpe Kofi apesi Cindy mwa liberté mo boye mpe. Eh oui. Lâche toi. Oh. Même bapesa liberté yango omonaki apprendre déjà. Cindy azalaka na réservé kaka na liberté yango mpe. Cindy naza bongo BBC azwi zwi cours sikoyo akoki ndenge akoma sikoyo na ye, ata Kofi atiki aza na maîtrise ya makambo balakisi ye bakofi. Cindy azala réticent na caméra. Yasi na pichu awa. Bango mpe basepara mpena, baartiste wana mpe basepara mpena. Oyebi Cindy so azalaki mwasi Kofi nde bamama Lia bazalaka bolinga bomona ye mpe boye te, mpo mama Lia mpe tolonda omona ye kaka aye kotiaka bascandale to makambo ebimi nde bascandale. Mais makambo mpe ebima, totika mpe omona mama Lia te alekana mpe aloba likambo moko boye quelconque, ou bien asala video bien émission moko, jamais asala te. Ka mwana moto abanda opotana nango. Donc omona ke bato mibali moko boye ozosentir ke bato oyo bagéraka mpena basi, donc autorité moko boye evanda likolo wana. Donc eh, po Fally déjà emonana ata na mwasi na ye moko, donc aza moto akoko gérer mwasi te, mpona mwasi nde moko déjà akoka kogérer te déjà. Bon, sikoyo. Ah. Mais pas fait. Yo mona tata babimi na mwasi na tata jour, ata jour bacouronnaki na mwasi, mwasi na nsima ye liboso azoloba te, bakenda feti na Italie. A mwasi na nsima kuna na talon kuna ezoswa mwasi, mwasi azoyoka talon mpasi ye kuna tala avancement ondi akima. Même mokolo wana mpe mpo tolingaka na biso kolobela yango te, toboyaka na biso ye babêtises ezalaka ebi batiela ye kiti mona liboso afanda azwa atombola lokolo, bagénéraux baza na ye, atombola lokolo ne likolo ye fulani. Tiango babengaki musenzi, yango babengaka musenzi. Musenzi ko. Musenzi wana azaki yaki ya musenzi, yango wana babengaka. Ben oui. Musenzi moko mpenza. Tala akende osimba nani oyo nani Macron na lipeka wana mpo alakisa bacongolais ke ye baza bamusenzi. Elo esengisi nga président de la République et première dame Fally asali bêtise, ye basali bêtise, basali bêtise na bêtise bamibale. Oyo kuna kepesa mbota litama okuta ayopesa abetisa betisa na bizu. BBC. Oh. Loba na oyoka. Brigitte, boni. Eh, bibiso ya bien. Nalobi ya na matika po mpenza mposa kolia. Nga na olia yanga pomme. Eh. Nakola stika biso, pardon. Ekoma ndie sotini balobaka no kaka balobi osala no yango na mpo alors. Akoya motema esuka ye fo amwana aluka mpesa akotela nanga. Bagolo nde. Makambo oyo fale kaka nanga. Nanga ya asengi dialogue Tshisekedi ya bato nyonso na banoko mpe bakokende. Nani yango akende? Asengi Yebi depuis 1900, depuis 1960, yebi combien de dialogue Congo etali? Yebi depuis 1900, Depuis 1960, yebi combien de dialogue Congo etali? Abigail noko Oui, Cindy aza na charisme azala mwasi ya président makasi aa nango mpenza. Ah oui, ana ngoko. Makasi. Yango yango bomoni na ba na ba pays eza développé basalaka système oyo nini ata président abimi na ndako bavandaka na babengaka par exemple na France bana bapale na bango présidentiel babengaka na États-Unis bazalaka na yango yomoni bachangeaka bato bazalaka na kati te bato wana bazalaka important parce que bango baaprenaka bato bamanière ya kozalela moni ndenge denis na aza mwana ne mosenzi auta ane mwana poto aza moto aloyenge ane moto terre à terre Cindy kutu il faut motu moko azalaka azala na a apprendre ye en fait nde bazalaka première non dame bayekolisa ye Cindy sikoyo kutu na Congo azalaka baza heure nango te moko omona Kofi alingi alekisela mwa makiyele ya mwa kistar nyama na ye, omona ndenge ablokaka ye le mosusu, omona asezisaka ye kutu, omona ye mosusu na, na moso Kofi alingi adepase le mosusu na mwa so kistar elingi ememela ye mosusu na na eloko moko boye na public boye, omona oremakaka te Cindy, omona mpo amaîtrise ye e keba ozala na miso ya bato, toza na ndako te, eloko ozolinga ata oloba afinaka ye na mosusu na loboko, omona akangi ye na loboko amaîtrise ye. Tokela biso mosenzi, mobali mosenzi, mwasi mosenzi. Bayeli biso basenzi na mboka. Bango baprendre bango te taka Abigail natindi yako natindi yako nini fo otya foto wana oyo ta nde niake wazalaka wana kutu aza ta camarade ya Fally te mbongo epesi ye vertige. Ozala mobola so azwi. Eya nango problème te, mbongo epesa vertige, mbongo epesa vertige te, moto abotama na mbongo azalaka te. Mais omona ata baroi, hein? Soki balingi baprépare roi, yaya, ezwaka toute une procédure mpona koprépare roi mpo vanda na kiti ya royauté. Kolia na yo, okolia lokola bato nyonso tu te, place nyonso tu te, okovanda neti mutu nyonso tu te, place nyonso tu te, okoloba neti bato nyonso tu te, place nyonso tu te. Mokonzi alobaka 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 te. Oh, moto ya mokonzi aobservaka trop que parler beaucoup. Ata koseka na yo mpe ezala na bafaçon. Ezala oui oui, na royauté baprépara biloko wana nyonso tu. Osamba ezala nde oyo mpe bosala noki camarade. Ale wazeko ya oyebisa biso so oza na problème ya libala, kende koluka Fally. Eh, Fally ye mo aza kogere mwasi ne te, mwasi abinaka binaka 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 na mikolo. Mwasi biso nyonso nde toza na banoko nde baza bawangana te, bayebi dimension ya tolo ya mwasi afali. Biso nyonso toyebi yango, toyebi ke ezalaka kote pamplemousse monene, kote mosusu esala kwa motu, toyebi wana. Mwasi okoya koyela biso mobali nalakisa bato makambo mabala awa. Mwasi aza trop agité bo mobali. Soki aki osala mabele, aye olakisa biso, auti obakisa mabele. Soki aki ntango atiaki, toyebi, aye olakisa biso. Ntango aki obakisa quantité, aye olakisa biso. Ntango aki okata mataku, aye olakisa biso. Aki obakisa mataku, aye kolakisa biso. Aki olongola libumu poso, aye kolakisa biso. Aki otiesa botox na mbebo, aye kolakisa biso. Aki kotiesa babanini na mantama evimba, aye kolakisa biso. Eh. Yango Miki Minaj kaka na Rihanna, ba Rihanna baya bastar, ba Rihanna baya baartiste, baartiste babiloko wana nyonso basala yango mpona koinfluence bato. Akoti mosu ekenda, ezalaka mpe bapib neti Rihanna kokende hôpital moko boye. Eh, Rihanna kokende hôpital moko boye, basali ye babiloko wana, mabele wana le mosu afuti te, bayebisi ye kaka ke non, sala pub na badocteur réputé wana, yo sala kaka pub, salela biso kaka pub, nous on va te faire ça. Ben oui. Okoma nyonso tomekoma plastique ya moto abongo oloba te oza problème ya libala, komoni nzala oyo kozanga oyo, kozanga oyo ekomisa bato babolole. Tala BBC na mwa interview mama Bobi abi ye ndenge azalaka na ava Mobutu alala po ayeba na makambo ya mboka po akanga miso. Ye ndenge azalaka na bandeki koloba te, Mobutu kaka so baotambola ye azalaki omona oyo azalaki première dame azo explique ye fe alanda nde conseil akende apa mama Bobi. Ayekusaka. Mais la Gauloise, Mobutu, en dehors akoyiba mbongo na Congo, azalaki passionné ya politique, azalaki patriote. Mobutu ata azalaki voleur, Mobutu c'était passionné na politique, eyaki eloko azalaki kolinga. En plus ezalaki, azalaki patriote parce que Mobutu lui-même nous a dit na meeting: "Si c'est pour que je puisse vendre mon âme pour na Zaïre, je vais le faire." Vous comprenez? Je vais le faire malgré azalaki moyibi. Mais bango nyonso tu nde baza wana, baza kosalelaka makambo Mobutu atika ti. Na nanga atongi Congo, na nanga atongi Zaïre, mutu te. Biloko nyonso to bazosalela, ata ba palais du peuple, ata ba pont maréchal, ata ba pont nini nyonso, yaka ba biloko Mobutu asala sala atika ti. Oyo ba Kamanyola, oyo ba stade de nini nyonso, Mobutu kaka mutu asala yango atika yango. Bo ba barrage ya Inga, qui a qui fait ça, c'est Mobutu. Tout le monde est venu là, ba utiliser kaka biloko Mobutu atika. Atongi nini ye Fati? Batongi nini? Batongi eloko te. Akoyiba. Bauniversité nyonso tu wana ya balubumbashi ye, bauniversité nyonso etongama na Congo wana, c'est Mobutu qui a fait, qui atonga ça, qui atonga qui aba. Na mobali, mwasi na mobali batongi nini kuna? Hein? Président moko te aye nsima Mobutu atongi eloko moko na Congo kuna aza te. Bango nyonso tu baye nsima Mobutu bazo utiliser kaka biloko Mobutu asalaka atika kaka wana. Bango bazobakisa kaka bapeinture. Alinga abongisa Kongo mwa moke. Ndeti Tshisekedi atongi ata stade te, atongi ata aéroport. Babandaki ku stade bo banda otonga na arena wana, eti ekoti zamba, eboti mbungi, eboti na nkusu. Eti mbongo nango. Salut belle belle. Eh, pardon. Nga mpenza elekela nga ntango natali nga bi eh omona bacongolais mosusu mpe to baomona yokali bacongolais mosusu eh oyo niveau na bino te. Nga eh bacongolais boza na buzoba na makambo ya niveau te, niveau. Bazoba ya bebe. O niveau kaka po ene kaka ndo suka bakoko kuna. Même mpe bapaya ekefingisa biso, baoyeba yango te, bango baotala ka parce que mpona bakendaka na miziki. Oyo niveau na bino te, oyo niveau na bino te. Niveau nini? Likambo moto aosala bétise boye, bozoba niveau. En plus mutu yango asala bétise nani? C'est qui? Aza yo te, aza nga te. Akenda mpe mwasi ya Kagame, akenda mpe Kagame kuna mwana mwasi. Est ce que bato wana bazala baconseil nano na bien pena? Nayebi te, mama. Bango bakumisaka. Normalement faut bazala baconseil, baesaye baacte okokoza yango te. Oza na image mo ozoreprésente. Est ce que ye atalaka mpe bamama présidente ya bamboka mosusu? Atalaka bango te, aza na bacollègue. Comprendre ke bango baza na mposa kodiriger te, ya kobongisa mboka wana te, ya koyiba, ya kodétruire, et puis bake na bango ntango bakokende yango. Donc baza na ntina kutu te ke soki ya nini. Ata Brigitte wana atalaka Brigitte wana te, atalaki te. Atalaka mwasi ya Donald Trump te, atala mwasi ya Donald Trump ndenge azalaka. Soki batemi ya Donald Trump na bacérémonie ya minene, baza place mo, atala ndenge ase comportaka. Awa mwasi ya Donald Trump aza mannequin. Atala ata mwasi ya Sarkozy ntango bazalaki na pouvoir, atala nde nani azalaki kozala, Carla Bruni. Atala ye awa, Carla Bruni, c'est un mannequin, c'est un chanteuse, ayaki mpe musicien, mais tala ye soki atelemi, même teni na ye, ozo comprendre que ça, c'est maman présidente de la République, quoi. Eloko wana ezalaka instruction, batangisa yango, ezalaka mpena ya processus oyo biso ya Kongo wana. Nayebi te, bango baza 18 millions wana baobimisa wana, aza na bamoyen ya kozwa baprofessionnel. Baza na bato na bandako wana, faut batia bato bapesa bango cours. Balingi nde koapprendre te. Nalingi naloba kuta eloko moko boye. Abiga obi oyi mama Bobila Dawa, en fait BBC, mama Bobila Dawa na instruction ebika, atanga na ye makasi te. Atanga te. Mais oyebi éducation azwaki Mobutu, ndenge apesaki bato baede akóma mpena na image ya mokili ya Congo, areprésente mboka na biso Congo, ezalaki exemplaire. Bakoyebi soki mama azalaki une bonne, une mère très exemplaire, même na bima. Balandi ti na Maroc, BBC, balandi ti na Maroc pa Top Congo, Top nani, soki Lusakweno, ndenge azo kointerviewer mare wana, ana ana respect moko boye, pas possible en fait. Respect moko akobanga, azobanga ye même pas aloba nde makambo mosusu, atuni na baquestion bêtise. Mais oyo ya biso, en fait nayebi te. Bana Congo kuna, mawa, vraiment mawa. Wana sitoche.